Restez toujours branchés sur VIP Presse Congo TV. Vous ne serez jamais déçus. Bino bato bo s'abonner, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Je vous love. Bonjour. Hein? Bonjour papa. Super maman. Ovandi wapi? Nga. Navandaka bakoto. Ovandika bakoto. Mwasi kitoko eh? Merci. Mwasi kitoko. Nga mpe nawumeli koto mais première fois namona yo. Ah, tukanga mpe nazala nanga bizaleli ovandaka na kati ya lupango. Lelo nde na comprendre te. Bongo yo kitoko vraiment ozobomba ngo kaka na kati ya lupango vraiment. Navandaka na. Nga Bob eh? Yo nani? Nga Bobo. Ah, nga Meje. Meje Bobo Meje omonaka esali deja bio. Meje sabla na sepeli na yo vraiment. Eh, osepela nga. Nasepeli na yo. Eloko nini esali ke osepela nga? Eloko nini esepelisi yo epa na nga? Ah, mama ozoyeba te ndenge oza donc na biso namoni kutu eloko na okoka kolepa nto oza mwasi kitoko oza na taille ya bien oza na display ya bien donc donc nyonso tout donc na biso nasepeli na nyonso epa na yo. Oza sur pena osepeli na nyonso eza epa na nga? Na nyonso ma chérie. Nabala pe te. Te koboyisa yo nga un jour. Na bien, nazalaka na défaut moko to nakobenga nayebi te so nakobenga mpe ba qualité nga so nalingi motu quelque soit nyonso tu nakokutana nango je m'en fous de ça nga nde na mpe capable ya kochange yo na makambo nakuti yo na yo mpe na change yo na bongo ya solo oui. Naboyi na nga te olingi nga omoni nga so mobali alingi nga natingamaka ye donc esika oyo okotelema esika nga na otelema esika oyo okovanda esika nga na ovanda seke nde olingi nga mpo na libela yango na se retrouve tupe bolingo na banda oluka kutu nde mpenza yango mwasi na nga oyo na bando ozali heure nyonso bisika tu naza toza tala nga mpe nalinga makasi kutu koleka yo nga so nalingi mwasi namona eloko eboyisa nga na mwasi te loba kaka te olingela nga mbanda so olingi nde nga mbanda te eh, eh. Na kitoko oyo eh, jamais na boye tokende mpa na ngai omona ndako ndako eza kaka pembeni awa omona mpenza ndako te na banda osala baje nalingaki yo te na banda osala baje tala na mesana osala bablage omoni na veni omomba bayebi nga na mesana osala bablage na bana basi tosolola toseka tosala baje nalingi yo te yoka botiko totambola nini yoka te nalingi yo te eza baje te tobanda osala bablage te papa blague osesele ngai yoka yoka te tozokende komona ndako nani nani yoka ngai yo oza lokuta ngai ayano chéri benga chéri papa tika jeune innocent toke na ndako no memanga memanga mema ah VIP Presse Congo TV chaîne yaka moko kozape zape te kolukaluka na yo te ah chaîne moko biloko ya bien babandotela bino bafilme ya bien oyo bino bolukaki oyo bino bozangaki kotala bomona oka na kati ya presse VIP TV kozape te koluka no chaîne mosusu te tozela yo s'abonner massivement ah on a retard s'abonner ko massivement.